Menami tu ya batu etika laki. Alors bana tango bazako yoka tozalai ko koma bamun babo poto baby sa bamun yango nde wana tika to koti salate na kati textuellement de basali na makambo ya mfumu kimbangu lokolo baibaki te batu bako comprendre te non mfumu kimbangu atelemaka nde bazu bana na ye bake ko tangi sa bango na colonie scolaire kuna na boma lavage à cerveau et basali chrétienté na bango to basali église catholique balati siango kazaka ya mfumu kimbangu. C'est ça l'homme blanc. Un danger. Fumukimbangu a Jésus. Mais ce tanga jugement n'est pas ambitieux. Mais beaucoup de tanga religion. Fumukimbangu a qui n'anga moya religion. Si quoi pourquoi pas la kisabino angote, va préférer que la kisabino ba Abraham, na ba David. Okutu bazako sambela na bango te bazalaki na bango mususu roi mususu kozwa basi tout ça. Alors ce qui toye lelo Fumukimbangu na jugement na ye motif ya condamnation balobi il a interprété la Bible de sa façon alaki si bayindo nzambe ya sika et puis ye moko ami lobeli te azali mobiki si ya bayindo nde lolenge wana esengeli ya kangama nde bayiko condamné. Est-ce que ezali mabe ko loba na bayindo te tozongela nzambe ya bakoko na mundele na biso na yeba kinzambe liboso soit na tuna mutuna ke tango mundela yaka biso to miyebela kinzambe te mais biso to misalela ka bwato avant mundela ya to misalela makonga avant mundela ya to misalela ki na bandi buku to tanga ka mokolo na polelo na yena ngote to lata ki deja baswa ba velour nyo sezala ki l'histoire même du textile et lamba parce que bato bebele ba papa nkusi yozo ba makamba bilamba. Non. Histoire du textile, oyo, ezali, buku ezolo bela bilamba, mais au komona, balaki si bamboka oyo, ezalaka ko sala bilamba. Hein? Voilà. Yango, avant mundela ya. Bako bende la bisongo. Omoni. Mais, danger zanin lelo soki ofongoli na kati okomona même bakoko na biso basala broderie tout ça basali tissage ya rafia ya coton et puis bilamba mususu lakisana ndeko parce que bilamba oyo ezali na misé donc même na RDCP donc tout zanaki ko sala bilamba avant mundela ya et lamba lokola oyo ndeko na biso ko bendela biso et lamba lokola oyo mais c'est tissu lourd boursac moko ya kilo lelo ko zana ba valeur à combien. Les maîtres, ils ont même 30, ce qui, non, 50 ou bien 100 dollars. Et là-bas, cher, ils ont un peu de temps. Mais, Mundele a bongoli histoire, a bongoli réalité. Boyebi, liwa ya Thomas Sankara. Thomas Sankara, a yebi si bandeko na yeba dirigeant africain, a lobi na bango, to sala makasi to, poto bunda li kambo ya nyongo, puto sala consommation sud-sud. Bilambo ngana lati. Oui. Bilambo ngana lati ngai Sankara. Elongo na baye ngai ezali nyonso ko banda na tissage, pardon na fil. Ti na tissage Burkinabé. Mais ce qui boutique nga réunion prochaine na kozalate. Est-ce que azalaki na réunion landaka? Muse Kabila ye. Coopération sud-sud. Mindele baye bike, ce qui biso batikeli biso tango. Évolution et développement ouais. Kozala. Comme Laurent Désiré Kabila, c'est qu'il y a Aboyi Nyong'o. Aboyi Nyong'o, mazo futa Nyong'o. Boya kuta. Voilà. Et puis aza ko futa ba to l'état et puis toza ko évoluer parce que service national bané déjà ko sala. Si évidemment. Omoni. To koti donc to basale li étude té sia comité na niveau ko sala mandoki, ce qui to tikeli encore 5 ans. Motoyo et s'il sera convaincre environnement naïe, veut dire voisinage naïe, et que la matata. Il fallait beau comprendre bongo que Moutoumou est capable de nous. Mais danger à Zanayango, et Zali Temunde la Vandelie Pembeni, pour la consaler le désordre. Et dans le désordre, ce qui Moutoumou a compris, c'est que danger n'est pas l'homme blanc. Mais le bilan que Bélé Toso vivra, mais Toso vivra en côté. Le l'homme, la division inutile, mais les alités. Oui, Makambweza est belé à Kolobela. Mais Moutoumou doit sala makasi à se faire diriger la spiritualité oyo ya ye. Parce que dans la spiritualité, il y a un sentiment ya bolingo pe ya maye les aléli. Oyebi ce qui est là, par exemple, Totien Fumukimbangu na place.
Fumukimbango, anyoko mipe akufi pona biso bayindo. Lelo to benga ye, sentiment ni nako pesa biso. Mais sentiment ya boyindo. Ako lakisa biso mabomba minyo se yana kati ya natir. Mais to lingi bongo te, to benga Yezu. Mais Yezu akufi la pona ba mindele. Omoni. Lelo lo kola. Na kati ya Bible koma mi, Yezu akufi la pona mindele te, akufi la pona ba mindele. Yoko na ba te. Na ba te. Nga la zolo. Yezu aloba. Nga la zolo bela uka te. Na zolo belon te to tanga la Bible. Yezu aloba. Nga si yopo yebiango, eko mama. Yezu akufa ki kana pola babindelete hein mais akufa ki pe pola batu nyonso ya mon. Comment ma bongo te na Bible. Mitanga yango. Bible. Kasi na yaki pe na ngo. Ba combien bien akufa ka pola ba romain pola ba grec pola ba juif te mais également 24 muta lobela Yezu te. Bon to kota na vite kota ngo après to pe manana. Ba telespectateur. To pe manana mwa muke to landana nu manze muke ya kuyona muzita bongo to zongela. Il y a donc Kuyena Muzita qui a chanté pour la nation congolaise. Voilà. Matin Domingue. Tu zongi liyo papa Nkusu autour dans la lobby que comment la Bible la Bible que Yesu akufa kaka pour na mindelete makufa pe pour na ba ton amour la carte ya mokili. Alors yo lobby et comment ndonga te. Et comment ma bongote. Pour bebisu. Na Matthieu 15 24. Muta ya no la te me Yesu ye moko. Alobi ya tinda makaka pona mameme bunga ya Israël. Mm. Plus grave encore, moi si wana za ko insister te sunganga lobi akokite ko kamata mapa bana ba kondia pesa na bambwa. Plus pire, moi sana lobi kambote bambwa balia kana bango ba miete ko ya kana sa mesa. Omoni ezalo wa ba kongole ba lobi bango ba ndimina bango za bambwa. Bobadi ya kaba miete kwa kana sa mesa. Boba miete ne zani. Kasi ba makoso wana buzuliati. Na ba bisuka dendo. Na ninya dendo. Eh na bisuka dendo. Yangu na ba miete kwa kana sa mesa. Na ba occasion d'Europe. Na ba souvetma mindele si balati. Yangu moni pasi. Pona kola kisa motifi ya liwa ya Yezu. Tangu Ponce Pilate azo sambisa. Iba tuna kaene. Est-il le roi des Juifs? Est-ce que ba tuna ki est-il le roi de l'humanité? Mais non. Bah commis pour indiquer le motif de sa condamnation, Matthieu 27-37. Pour indiquer le motif de sa condamnation, on écrivit au-dessus de sa tête, celui-ci est Jésus de Nazareth, roi des Juifs. Bon, Yosa Mouyuda. C'est ça, et là, qu'on va comprendre que na Jésus égale souffrance pour Nabayindo. Parce que Moutalobi bien, il ne faut pas donner les choses sacrées aux chiens. A quoi qu'on kamata mapa yabana na yete, apesa na bino bamboa. Bota la différence elle est entre bino bayindo na mindele na kati ya christianisme kaka ndenge bozo sambela. Bota la différence ya bino na barabe na kati ya islam ndenge bozo sambela. Bota la différence ya bino na ba japonais na ba chinois na kati ya bouddhisme ndenge bozo ko sambela. Est-ce que banzambe wana na kati ya ba religion wana bazali vraiment ya bino? Parce que si bazali banzambe na bino bele fo ba pambola pe bino bino bovandi na mabele tondi nkita et si manango bino bozala ba pauvre, c'est vrai ça. Comment on dit? Il faut boire. Papa Nkusu, na lobby ya na te na. Vous êtes d'accord? Na rejeté en groupe ndaté en bloc. Mais na lobby boye. Mais batu bazali pe bazo témoigner na kombo ya Yesu, bazui libiki na kombo ya Yesu. Tout ça makambo komiko kende bien na kombo ya Yesu, siko yolobani. Na kolobani. Batu bayindo bazo témoigner. Tu bazui libiki na kombo ya Yesu, bazui bomengo na kombo ya Yesu, siko yolobani ni pona batu. Matondo mingi na koyano la bango boye. Totanga ba hôpitaux ya poto ndenge tondi batu totanga ba hôpitaux ya kisasa ndenge pe tondeli batu poto ndima kebo ya kisasa bazo senga bazo zwa totanga ba cimetière ndenge batu bazo kende kokunda mana kisasa ndenge batu bazo kunda mana poto ndima ke na kisasa bazo senga bazo zwa o wana bozo sala ezali nini mutabota maki na chance na ya jimbongo na ekendo sala témoignage na église mais majorité ya ba congolais bazo moisir na souffrance na misère. Bato baza na kalamu kuna pembe na kalamu bazo la na banda kwa muzindo muzindo ya ko dinda na se. Okoyebi sangai teno bato na baza na mapambole. Eh? Na vi o tozo mene. O matina motuka elambe pasuki yango bozo senga bozo zwa. Ndeko na ngai. Na poto bapambwama. Na zi bapambwama. Lelo ko compare vi na bino na bashinwa te nini yango bino bozo senga bozo zwa. Awa bisuka dendo. Ce que je voiture, au sombi voiture, à l'occasion d'Europe, pour témoigner que non, on a zui. Oh, ils ont envoyé un risque. Ils ont envoyé un bandou, ils ont envoyé un Congo, ils ont envoyé un sac, ils ont envoyé un sac, parce qu'ils ont risqué, ils ont profité,
ndoko ko leka n'église ngana tondi kolo parce que na uti ko kufa tena yeli pena ba risque wana vie mais ba africain pe ba congolais bozo survivre bozo vivre té conscience c'est ça là hein mon rejoindre ngol bi conscience c'est ça là science c'est ça conscience c'est l'inkolo bané mais conscience elle avec hein science ezala na kati na yo mais tant oui yo zana science té oui bien sûr zana science zana conscience té mais oui mais conscience c'est quoi yandenge ni il faut yo osala yo mais justement pour osala science mais ceux qui osa mundele